le Seigneur, bonjour. Tango na biso ekoki, oyo tokutani nga na yo. Parole ya lelo eza concerné pona mutu moko. Saint-Esprit alingo loba pona mutu moko. Azoko s'adresser na mutu moko. Ndeko na nga na ngina yebiso ke mutu ango, oyo Saint-Esprit alingo s'adresser, ezali yo. Oyo zali kotala ngai. Ezali nga, pona nazali koloba. Penga moko lisusu nazali kozwa. Là où est ton trésor, là sera aussi ton cœur. Et si ka oyo bozwina yo, motema na yo, ezali kotombola eloko moko, koleka biloko nyonso, et si ka wana pe motema na yo ekovanda na lingala. Tem na biso yango wana. Oyo Saint-Esprit alingi kolobela na mutu moko ezali yo ndeko na ngai. O ezali kolanda ngai. Ndeko na ngai mwasi, ndeko na ngai mobali. Bonjour, soko yambi ngai na mokolo. Soko yambi ngai na pokwa malamu, pe soko yambi ngai na butu malamu. Nzambe o azana bomoi, o abengami Jésus Christ apambolo ndeko na ngai. Ozana matoi pona koyoka ye mutasala matoi. Tika ete oyoka nini oyo Jésus-Christ na nzela Saint-Esprit alingi koloba na yo ndeko na ngai. Esika oyo trésor nezali esika motema no ezali. Eza solo tomona kamona mokili oyo tovandi nzamba pesi. Beauté ekoko kozala pe trésor. Oui. Beauté eza trésor na ba. Mosusu surtout na ba mama na biso, ba ndeko na biso abasi. Tango azana beauté makasi, pe bandeko na biso mbali aussi, tango azana beauté makasi, ekomema inde ina koma orgueil. Orgueil wana ezoko monisa trésor na yo. Pona sans beauté wana, ozo mono ndire au perdre. Donc olinga toujours ozana beauté kolekela. To moni a produit ba nini ba tumu susu ba mama ba kwa mibali. Donc azolinga zana top, toujours azala kitoko, eza mabete beauté, mais ça peut trésor. Trésor mususu ekozala ndenge Bible bina biso na Proverbe chapitre 12 verset 27. Le bina biso ke activité eza peut trésor. Oui. Tozo mona tozo kene misala. Tozo sala misala pona koluka mbongo, kozwa mbongo pono lia. Bato baza kokende mbangu ba voiture ezoleka tout soko landi suka nango mona kake eza na bit moko pona koka kozwa mbongo. Activité eza trésor. Ba trésor ezebele otoko lobela o eza na mwase, mais to lobela ba trésor eza na valeur. Ba trésor o eza na valeur. Trésor eza pe bonheur. C'est pourquoi Bible ezoloba na biso mibali. Celui qui trouve une femme trouve le bonheur. Donc celui qui trouve une femme trouve le trésor. Moi ça c'est un trésor. Ça a valeur. Parce que trésor c'est un biloko ça a valeur. Moi ça a valeur pas ya mobali. Moi si ça trésor. Ce qui totangi na Proverbe 18 chapitre 18 verset 22 ou bien na chapitre 12 ya Proverbe verset 4 balobi une femme vertueuse et la couronne de son mari. Aza trésor, couronne. Moi, je suis vertueuse, moi, c'est les mêmes. Azali couronne pour la mobile naye. Proverbe chapitre 19, verset 14, le Binabiso. Une femme intelligente est un don de l'Éternel. Maman, sœur, yozolandangaye. Maman Zala, une femme intelligente. Intelligence nazali kolobela eza mokilité ya classe. Paul alobi yango na ba Colossiens abina bango boluka volonté ya Nzambe na intelligence pe sagesse spirituelle. Donc nazo parler d'intelligence spirituelle. Intelligence utaka pa na Nzambe. Et bandi na éducation de base na ba parents pe tokena bon Nzambe azo cultiver yo mama. Azo pesa yo intelligente.
intelligence na ba problème nyonso na ba situation nyonso azoko miso une femme vertueuse oza trésor maman sœur alléluia. Proverbe 31 verset 10 lobby, une femme vertueuse elle a plus de valeur que les perles. Alléluia. Maman osana valeur, ma sœur osana valeur koleka ba perle. Ba perle ozo koka ko somba tende konanga ya maman. Ozana mutuya peut-être. Ya ba dimension mususu. Mais yo leki ba perle wana na valeur tala. Valeur nzamba zo peso pona lakso était oza trésor. Alors pona bino ba maman boza ba trésor pona biso ba papa. Et dans la Bible, c'est celui qui trouve une femme vertueuse. Trouve le bonheur. Pas toutes les femmes. Mais, oh, yakutani na mwasi. Wazana ni memia. Yewanaza trésor. Biso mibali. Ba papa. Basi na biso bazora biso le quoi ba trésor. Ça c'est vrai. Ezali biblique. Basi maman akozombali na ye lokola trésor. Maman, tozoka bino ba trésor, bino pe bozo biso ba trésor. Bozo exemple ya Sarah. Sarah na soki totangi na mukanda ya 1 Pierre chapitre 3 verset 6 ezoloba Sarah na kati obéissance na ye liboso ya mobali na ye Abraham azalaki kobenga ye mon Seigneur. Alléluia. Mon Seigneur. Azalaki kozwa Abraham lokola trésor na ye. Trésor. Azalaki kotombola Abraham. Azalaki na komikitisama liboso na Abraham. Femme, soyez soumise à ton mari. Alléluia. C'est pourquoi moni Abraham a pesaki ye passe ya kolobane ke na problème bazalaki na ngona mbanda na yabi yo moko Sarah zwa décision. Azalaki trésor pour na Sarah. Moi c'est un trésor, mobali aza trésor, o na mokili ndenge tovandi. Bana bazaba trésor pour na biso. Psaume chapitre 127 verset 3. Dans la Bible, il y a Martin. Babi, voici les enfants sont un trésor. Ou bien, héritage pèse un trésor. Hein? Voici les enfants sont un trésor donné par l'Éternel. Amen. Bana bazaba trésor pour nabiso bandeko. To mona kango, to lingaka bana nabiso koleka. Koleka surtout soki mwana botami. Tale sengotoka nango bututa musokola la te ozotala tala ye olingita kweya olingita ningana olingita lela donc trésor na yo makanisino no sera pona mwana na yo alela te eskazo ka passe bendenge nini tama même na Job 13 chapitre 13 verset 13 à 17 okomona ba parents baza ba trésor pona bana. Papa, maman, bazaba trésor pour na bana. Bana bazaba trésor pour na biso. Bango pe ba biso pe tozaba trésor pour na bango. O tozo bota bango. Proverbe chapitre 17 verset 6 et lobby. Les enfants des enfants sont la couronne de vieillards. Et les pères, donc les parents, sont la gloire de leurs enfants. Amen. Ba trésor na biso na mokili. Amen. Mais na ba trésor nyonso on atangi surtout mwasi na mobali, tango tozo balana, mwasi azobala mobali na ye, mobali azobala mwasi na ye, balobaka eloko moko mutuya, tokovanda nga na yo na tango malamu pe na tango pasi, yoka. Balobaka suka na yango, liwande mutu kokabola biso. Malgré moi ça a trésor pour na yo, malgré mbali za trésor pour na yo, ndeko mukolo moko bokabwana liwe kokabola bino soki nzamba ko batela bino soki bozala na kati ya parole de Dieu bokolisi libala na bino
ti na suka ekabwana te liwe kokabola bino. Donc trésor ya mokili eza na suka na yango na ngolo bana libala lokola. Beauté ya mwasi eza na trésor, eza na prix moko koleka nyonso na sindeki na lobaki na ndenge nazonga moke pour la place wana pona mama o saisir nga su malamu. Alors na ba trésor nyonso na tangi ndeko ndenge na lobi na mwasi na mbali na ba nyonso tozana wa mokili ekotikala na se na mokili oyo tozali. Biloko nyonso ekotikala na mokili oyo. Biloko nyonso ekotikala na mokili oyo. Kolo Yesu akumisama, alleluya. Kolo Yesu akumisama, po yende mutu, oye sengeli, azala trésor po na biso, trésor po na ndeko na ngai, trésor po na ngandeko. Tobo ite kozana trésor na mokili, eza malamu mingi toza koleka pèlerinage, toza lokola bapaya, toza leka na mokili, mais faut sepela na kati ya mokili nzamba apesi biso. Apambola ki Abraham, apambola ki Job, apambola ki Moïse, apambola ki David, apambola ki Samson, apambola ki ebele na Bible tokotanga ti na nouvelle alliance oyo na biso pe lelo tozo mona bato mingi babenga ba chrétien pe batondisa mina bozuna. Oyo ezali ba trésor ndeko linga ozwa trésor ya mokili eza malamu mingi, eza mabete. Mais motema na yo kotia na kati ya trésor oyo te pe parce que ekotika la mokolo moko. Alléluia. Alors, Bible na biso nini? Tobandi kokota na exhortation na biso, na libumu exhortation na biso. Bible na biso na mokanda ya Jean 3:16, moto nyonso ayebi yango. Dieu a tant aimé le monde. Qu'est-ce qu'il a fait? Il a donné son fils unique. Après, afin que quiconque croit en lui ne périsse pas, mais qu'il ait la vie éternelle. Nzambe alingaki mokili, apesaki mwana ne na likinda. Na oyo nyonso akondima mwana yango, akotie likia na mwana oyo, ye akobebisa mate, mais akozwa bomoi ya seko, na seko, na seko, plus. Alléluia. Landa lilobo malamu ndeko. Biloko misato. Dieu a tant aimé le monde. Ndeko na monde otozali, tokomona na Nzambe tango asali l'univers. Alors, na ba planète nyonso Nzambe asali, Bible bina biso na Jean 3:16, Dieu a tant aimé le monde. Na ba planète nyonso na utiko tanga, planète moko Nzambe alingaki koleka. Ezali monde. Oyo ngana yo lelo tozovanda. Oyo apesi biso lokola ndako yekoli ya koleka. Ndenge tata na Abraham alekaki na ville ya Charan, asukaki wana. Charan ville wana eza lokola image ya monde otovandi. Soko otangi lisolo ya papa na ya Abraham. Terak, papa na Abraham, asukaki na Charan, ville moko Charan. Charan wana eza lembo ya mokili. Tango yo osuki na mokili oyo ndeko. Esili, obungi, obebisami. Alors, ndenge Nzambe alingaki mokili oyo, contempler libanda mokili. Tala ba couleur, tala ba paysage. Contempler ba création ya Nzambe. Tala biloko ni Nzambe asali ya kitoko. Tala likolo. Tango nini likolo koma ka bleu. Tala sanza. Tala moi. Tala esthétique ni Nzambe asali na mokili na ye. Alingaki mokili ya solo. Kati na kolinga mokili atikaki pamba te. Dès que deuxième point, il a envoyé son fils unique. Ou alors que apte affection na nyonso na mwana oyo. Azaki mwana na likinda. Atindi pour na témoigner amour na ye na monde na bato bavandi na mokili. Parce que ngana yo to ye na procréation et na procréation yangonde lelo tozo ko umela na kati ya mokili oyo mokanda ya Psaume 115 verset 16 et lobi les ciels eza Nzambe l'Éternel pe mabele wa pesi yango na bato na bana ya bato apesi yango pona yo apesi yango pona ngai to umela na kati ya mokili alakisaki bolingo na ye. Mais ça fait 2000 ans sur la croix mutu moko alobaki tout est accompli. Amen. Tout est accompli.
Qui était cet homme-là? C'était Jésus. Jésus, oh yazalaki le Christ. Jésus yazalaki prophète parfait. Jésus yazalaki le serviteur de Dieu. Oh yasimiliaki. Pona asomba yo, pona somba nga na makila na ye. Eza na valeur mbongo te. Ye wana zalaki trésor pona l'Éternel. Ye wana zalaki la parole incarnée. Ye wana Jésus-Christ oyo azali nzamba solo na bonzambe na ye alingaki aya lisusu na mokili o lokola mutu parce que pesa ki mokili na batu. Aye lokola mutu botami pe nzoto wana babengaki nkombo ya Jésus. Jésus atambolaki na Nazareth. Jésus wana le prophète parfait. Jésus wana oyo ba continuer koloba na troisième point à tous ceux qui l'ont reçu. Oyo ba yambiye, bandimiye, bandane bandeli. Frère, na koyana ye na mokili. Pona somba biso na bango nyoso bandimela ye pe biso tozondimela ye na oyo bakondimela ye. Bakobebisa mateme makozwa bokonzi ya seko na seko pe bakozwa vie éternelle babengi zowe. Alléluia. Ndekolanda malamu. Jésus azali trésor pour na batouana pe pour na biso il est le même hier aujourd'hui. Aza trésor pour na yo. Soki tokolanda Jésus-Christ na divinité na ye, tokomona que c'est lui-même l'Éternel. L'Éternel azali trésor pour na nga na yo ndeko. Jésus alobaki nini? Lokola mutu. Tango alati nzoto. Oh, Nathanaël abengaki fils de Joseph. Bartimée abengaki fils de David, comme étant fils de l'homme. Lokola mutu oyo ayi kobotama na mokili fo identité ya mokili. Alobi na kepa ya papa na ngai oyo azali papa na bino azoba na mari. Na kepa ya nzambe na ngai azali nzambe na bino. Donc éternel nazoloba c'est notre Père céleste. Ye wana za trésor pona yo ndeko na nga pona ngai. Il est notre trésor. L'Éternel est Dieu des armées. L'Éternel tout-puissant. El Shaddai. L'Éternel, le grand, je suis. L'Éternel, Yahweh. Yewana notre trésor. Jésus, Oyo, avani na droite à Père. Aza notre trésor. Et l'oko aliboso. Premier point de. Alors, toyoki, nengi totangi na Jean 3,16, to limboli yango, na nzela molimo mosantu, babi na ba onyo so bako yambaye, cela veut dire ba oyo bako yokaye na suka, o bako yokaye, à tous ceux qui l'ont reçu, o bako yokaye, o bako ndimaye, babi nini bako zwa boko. Bokonzi, ya likolo, bako hériter royaume de cieux. Totangi na Jean 1,12, à tous ceux qui l'ont reçu, il a donné le pouvoir de devenir enfant de Dieu. Tant qu'on est enfant de Dieu, l'ange de l'Éternel campe tout autour de toi. Je ne te jure de konangai. Tant qu'on est moi dans Nzambe, l'Éternel a sa berger na yo. On a droit à invoquer ye. Comme la Bible dit. Au bon bami na lo boko nende ko mokota koki ko boto la yo. Personne ne peut nous ravir dans ses mains. Mon côté a koko boto la biso. Na maboko na ye. Tango to bomba mi a ombre le boko na ye. Puissance mon côté ko percer le sang de Jésus-Christ aux mirailles de feu et ko côté à atteindre yondeko. Batake ko kiko ya mais yo oza likolo ya libanga oza Jésus-Christ. Jésus-Christ soit venu na droite à Père. Jésus-Christ soit le roi des rois, le seigneur des seigneurs. Jésus-Christ soit contrôler le monde oyo zali marche pied na ye. Jésus-Christ oyo ayebi ba profondeur nyoso mokili pe ba songe ya ngombe zali pona ye. Jésus-Christ oyo alobaki tout est accompli sur la croix. Jésus-Christ oyo vandi bisika bileki pa vandi na yonde konanga vandi nanga oto bengami chrétien disciple ami de Jésus-Christ to vandi na droite à Père. Alléluia. Ndeko ze sengo makasi, ze sengo mingi koyeba Jésus-Christ oyo. Alors Jésus-Christ est envoyé. Envoyé avec maboko pambate, le temps que moi na, ndenge nazoba tant que mutu. Tango bandi kwa enseigner, musala yaki nango eloko libosolo baki, le royaume des cieux est approché vers vous. Bokonzi na nzambe pusani liboso na bino. Donc le konzi na nzambe pusani liboso na yonde konangai et pusana liboso na ngai. Yango na ndako tinda ba disciple.
atindi soki 72 disciples abina bango bokende boteya batu babongola mitema bazwa bolimbisa masumu pe boyebisa bango bokonzi na Nzambe eye ayaki maboko pamba te. Alors na banseignement na ye yoka eloko alobi na Matthieu chapitre 6 verset 19 à 21 pe tokotanga verset 33 landa malamu teme na biso yango place vandi na bofungolami oyo Jésus Christ azali koloba na ba o bazali koyoka ye foule ezalaki wana na chapitre 6 et bande na chapitre 5 soko tangi abandi ko enseigner ti na chapitre 6 ya Matthieu lobi mingi enseigner mingi même pour la prière enseigner mingi dès le cas Jésus Christ enseignait tes guérison. Alléluia. Jésus a enseigné guérison te a guérison te parce que guérison ezali ba fruit ya bonne nouvelle oyo ya ye Jésus Christ. Yango Paul abaki tozo kote ya kaka parole sur parole te mais tozo te ya parole na démonstration ya parole. Démonstration ya parole ezali la puissance du Saint-Esprit oyo ba bengi onction du Saint-Esprit oyo ba bengi rema et kati na rema wana ezo ko bimisa puissance oyo ba bengi revêtement de la puissance du Saint-Esprit oyo Yesu molimo mosanto alatisaki ye na sina Luc 4. La puissance. Alors, yoka eloka lobi. Na verset 19. Azoloba na bango tango wana lelo Saint-Esprit azoloba na azoloba na ngai parce que message za pona yo ndeko, eza pona ngai. Alobini. Matthieu chapitre 6 verset 19 à 21 na verset 33. Azope sa conseil. Oyo Jésus-Christ ayaki comme trésor, a même yaki ce trésor royaume des cieux na vie éternelle, o ba bengi Zoé. Amen. Alobi boye, dans verset 19, Tangwana, le Saint-Esprit, ne vous amassez pas des richesses sur la terre où elles sont à la merci des rouilles, des mythes qui rongent ou des cambrioleurs qui perce le mur pour voler. Amen. Négala lobaki, tout le monde a kango, hein. Et ça solo, Jésus-Christ a raison. Ti lelo tout le monde a kango. Batu bakende ki vacances, hein, bazana ndaku na bango, bakangi kangi ba ndaku ba porte ba nini ba verrouiller tout bakeyi. Mais tant ba kozonga ba kokamwa, ba trésor na bango, moyibi akotaki ba miyibi akotaki ba cambrioleur bakotaki nyoso ba memi ozezaki na mutuya bango baponaka toujours ba cambrioleur wana baponaka toujours ba trésor bloka mutuya bloka pamba yoke na ngwapi. Jésus a raison. Ozana bilamba même kolomoko ba insecte mike bakokota toyebi bango ba yeba bebiso bilamba. Boza mokili. Okoki kozala na mbongo bozwi ya ndenge na ndenge. Mais balobi nini? Ekoki pe korouiller. Ekoki korouiller. Ko gâter. Namoni ndeko alakisi ndako ya ndeko na biso notre compatriote Emenea. Ndako na ye balakisi tango oyo siko ndenge komi. Tango ye moko azalaki ndako wana azalaki kosala ke ndako na ye ezalaki kitoko. Mais tango alakisi ndako yango erouillé partout et boti banini hein ndako baby. Tu vois soki ndeko na biso soki on lokola trésor lelo eza sous trésor te hein. Jésus-Christ a raison. Donc tango wana Jésus azoloba na bango lelo pe na biso to moni yango ndenge na bandaki na introduction na ngai pona notre prédication, non, notre exhortation plutôt. Jésus-Christ en a raison. Mais le verset 20 à l'obini. Amassez-vous plutôt des trésors dans le ciel, où il n'y a ni rouille, ni mythe pour ronger, ni cambrioleur qui perce le mur pour voler. Ah, ça a raison. Tant que ça a raison. Frère, sœur,
biloko nyonso mokili kotikala na mokili. Yango na baki chercher d'abord le royaume des cieux et la justice. Ya royaume. Oyo nyonso etikali kobakisa mbeno likolo parce que ça va rester. Na idée vraiment Jésus alingai kolobela parole oyo. Abi ba reste oyo bokotikala, oyo kotikala na mokili. Les choses qui vont rester dans ce monde et kobakisemela bino. Mais premièrement, où est un intérêt pour nayo, où est important pour nayo, où est une importance pour nayo, où est sengeli ozala koluka, où yo esengeli otia motema nayo, ezali premièrement royaume des cieux, le futur pour nayo ndeko, pour nangai, futur après le monde, nazoba makambo ya futur, nazoba makambo mokilité, lobi nayo ndeko nangai, pensez. Kanisa lobi na yondeko. Tangu yoko longwa na mokili oyo, okangi misu, pema ekei, au-delà. Ndeko. Motema no, koma ki deja na ba, otiaki yango na ba trésor ya likolo, ou bien, esukai na trésor o ya mabele, biloko pamba yoko tikala. Eloko nyoko mema ndeko, na kunda. Soki kake lamba oyo te. Qu'est-ce cercueil balati yo bilamba elamba kaka mutu kokenango peut-être pena bilamba nyoso yo somba okena elamba moko te bakosomela elamba moko ya ndengwana ya pembe lokolo lingi kobala mokolo na libala yango bakolatisa yo soki okokufa normal balatisi yo yango no kokenango ndeko na ngai à part elamba eloko nyo okenango mbongo mituka bozwi beauté mwasi mobali bana eloko nyo okena ngonde kona ngai eloko moko te même nzoto oyo banda kolanda ndenge nzoto esilaka na mabele ekosala somo ndeko na ngai toluka bokonzi na likolo ndeko yango na Jésus alobi na verset 33 ya ndenge tozotanga na Matthieu 6 ndenge totanga na verset 19 na 21 mais na verset 33 abi cherchez premièrement le royaume. Alléluia. Premièrement, le royaume. C'est pourquoi moi dit, dans verset 19, Azoba, ne vous amassez pas. Ko amasser, ko accumuler. Oui. La pensée biblique, ngo ba bisote ke o amasser te. O accumuler te, ko accumuler, ko amasser. Un problème eza wana te. Mais Jésus-Christ nga oyebi sabango simplement na conclusion denga lobi. Et si ka trésor les allez sika motema non ekozala. Cela veut dire kozwa bozuwa na oza ko accumuler le kola trésor. Kozwa une importance. Préoccupation na yo ekeka kana biloko wana. C'est ça et loko Jésus nga ko na verset 19. Conséquence nango ekozala rouillé, conséquence nango ba insecte ba yako lia liango, conséquence nango balobi moyibi akoko yako yiba yango. Mais alobi na biso na verset 20, amassez-vous plutôt des trésors où il n'y a ni rouille. Plutôt, amassez-vous plutôt des trésors dans le ciel. Cela veut dire des trésors spirituels. Des trésors spirituels, c'est la préoccupation de la liboso. Et c'est la priorité pour Nabino. Yango ndeko pousser bino bokoma ba vainqueur, okoma vainqueur. Soko tangi Apocalypse chapitre 1 verset 3, Apocalypse chapitre 2 verset 7, verset 17, autangi Apocalypse 3 verset 5, verset 21, toke ezamingi Apocalypse conclusion Apocalypse 21 verset 7 toko kende toko tanga ba héritage ba trésor oh ya likolo sengeli d'abord o luka Jésus azaki na raison moni azaki na raison c'est pourquoi bi d'abord le royaume justice paix nyonso etikali ko bakisamela yo likolo na likolo na yango ndeko. Et c'est très important.
na komema exhortation na deux parties. Oyo ezali première partie tokosuka wana lelo na trésor na explication ya Jean 3 verset 16. Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique afin que quiconque croit en lui ne périsse point mais qu'il ait la vie éternelle. 2. Tokoti na message Jésus alobi nini tant azote à bango alobi n'accumulez pas des trésors de ce monde. Ekozala rouillé ba miti ba kolia trésor ango pe ba miyibi ba koko ya pe ko yiba ba cambrioleur ba koko ya ko yiba. Na verset 20 pas to toniko suk to bandiko kende ko suk sila to lobaki Jésus alobi na bango amassez plutôt des trésors du ciel d'en haut. Apesi ban conseil yo pe conseil za pona yo ndeko na ngai. Priorité na yo zala d'abord ba trésor ya futur na yo. Tango yo ko lekana mokilo kangi misu pe mekei na kunda nzote tikali am na yo ndeko Lazare pauvre Lazare na riche to yebi histoire ngo tango riche akufi riche wana ezate ya bozwa mbongo mais orgueil komona batu lokola biloko pamba lokola ben biloko moko boy komi mono leki likolo na nyonso pona ndenge nzamba akeleli yo soki na kitoko ya elongi soki na kitoko ya nzoto. C'est ça richesse. Orgueil, c'est ça richesse. Vous avez trésor pour la riche wana. Mais mon collègue a fait babif dans ces jours de mort. Mais tant que Lazare les pauvres a koufi na tolo ya Abraham bazo monana. Mon collègue wana riche kondima eyaki alobi Lazare atali tanga kaka ya mai litanga moko sopelanga yango et soulagenga gorge. Kondima ya riche wana mkolo wana ndeko tete là na mona kondima na te Jésus Christ a raison alobaki soko za na kondima lokola mbuma ya seneve okoki koloba soki mokonzi ya yebaki sekele oyo kondima oyo azana wana mokili mais yake ko kondima wana tango ne komi déjà trop tard. Lazare atalitanga ya mai litanga e osalo nini nani wana Lazare ndeko oyo lelo atie motema na ye na ba trésor eza na likolo oyo ezomona te ndeko tosuki wana nzambe nanga pambola yo uti kolanda ngai tokokuta na deuxième partie ya exhortation na biso. Nzambe tata mokonzi na likolo na se mozalisi na se pe na likolo oyo bengami notre Père céleste. Merci pour être aux anabomoi ozali l'éternel Dieu créateur des cieux et de la terre. Ozali nzambe likolo na banzambe nyonso ozali roi likolo ba nzambe nyonso olobi na mokanda ya Esaïe 43 verset 11 liboso na yo nzambe mosusu azali te pe sima na yo akotika la kozala te po yo ndo ozali sauveur le seul na mona nzambe moko te na mokili oyo aloba à celui qui vaincra héritera. Non, kaka yo ndo lobaki yango notre Seigneur Jésus-Christ nzambe ya solo. Ndeko nanga landinga pambola ye papa. Ndeko nanga oyo atie motema na ye Seigneur na kolanda message au pesi na nzela na ngai kolo pambola ye tika ete osale faveur. Ndenge ozali koloba na mokanda Seigneur. Ndenge David alobaki donne-moi un cœur nouveau. Et tu kolandango papa toko sosola mingi. Pourquoi David alobaki na yo donne-moi un cœur nouveau. Yo lobi ko pesaka mitema ya musuni olongolaka mitema ya mabanga longola motema mabanga soki ndeko nanga kutami nango pese motema ya musuni banda ko cultiver motema na ye kolo ya kokakozwa o ezali ya motuya akota na nkembo na yo mokonzi pambwa yawe kumisama na kombo na Yesu Kristo oyo azali mokonzi na biso mobikisi na biso mobate na biso butu lokola moi ndeko na amen.